tika komina makala pona oyo ya kalamu kuna population ya sepeli ndenge ba curé pour ya avenir bongolo ezali ba image ya Christian Lutondo Lingala facile et lobela pon bongolo oyo mbala ebele lelo solution et monani baye ko curé pon bongolo avec un pacte fait idéologie population baza ya ko sepela kasi tangu courage za ko sala mabota la biloko za ko bima awa ikambo ko kamwa ukundima te bande ko bosomo na bazoluka diamante babungisi eloko te kasi coopération ya mabende nde ebota mitala ndenge bazowelela na ba jeune na mikolo ezo ki pete eboti kala engangu kala e tekniki Solution A, mon ami, basengi lisusu ke l'état salaka boye ata fin du mois nyonso po bango bazindaka lisusu te. Match za bien.